Motema na ngai, motema na ngai, wumela mpe vanda bisika ozali, po ete Nkolo nde mpole. Yo nde mpole na ngai, oyo natyelaka motema. Yo nde mwina na ngai, nzela oyo nabilaka. Nakokende lisusu wapi? Yo nde maloba ya bomoi. Etamboli na nga na se na ntango oyo ekambami na yo Nkolo. Yo nde pole. Elikya mpe kondima na ngai etalela se yo Nkolo na biyano. Vraiment ya mona aza très non reconnaissant vers ce grand artiste icône monene na mboka na biso. Je me souviens que na 90 ntango nasilisaki formation na théologique, le frère Matou oyo azolanda nga abeta na fête na nga collation de 16h à 20h30 gratuitement parce que na nini. Vraiment, l'homme de Fongola, c'est mon ami. Alors na malheur ekomeli ye, tozali kos'associer na ye. Vraiment, nous lui présentons nos condoléances les plus émues. Qu'il soit fort, azala makasi, parce que atikala na mokumba bana, la vie continue, mais qu'il soit vraiment fort. Toyebi ke kobungisa moment na kati na ndako, vraiment eza vide ya monene. Ye nde akosentir yango plus que biso nyonso, mais nasenge qu'il soit fort. Yozali nyonso mpo na ngai, yozali nyonso mpo na ngai. Motema na nga tonda na esengo, motema na nga batela kimia. Yozali nyonso mpo na ngai, kondima na ngai ye. Simba kondima na ngai ye.